Le roi de la forêt, maison mère au grand complet na London. Nde naloba to retenaka toujours le bon côté ya bato tozalaka na bango. Werrason le roi de la forêt, mokonzi ya banyama. Pire vie ya ba petit na ye. Ndenge azalaka na idée toujours ya kotombola, ya kofaire propulser ba jeunes. Mais en tout cas, une fois encore, c'était extraordinaire eloko wana. Et puis Le roi akotikala roi, roi de la forêt. Le 26 août nabengisi bino, bozala ebele, biso to tokozala. Naozanga na maloba, batelefone eleli de partout. Ya tiere ngonda abenga Yuvile Mundaya, abeleli nga parti Allemagne do namoni ka gaz na gaz. Me ndenge nini wana? Qu'est-ce qui se passe wana? Eza nini wana? Banini ba C'est-à-dire bana Canning Town, bana Tottenham, bana Manchester, boyebaki le roi de la forêt avec l'équipe complète akozala le 26 août. Jubelesa garçon suisse Meri Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Christophe, oyebisa, oyebisa Onete Elekube oh. Oyebisa Milanu Milanu Odase, oyebisa, oyebisa oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Merci dans l'internaute tout beau talapso partout dans le monde dans concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci la confiance, patience, fidélité, bozala nango. Alex Ngandu, mwana muluba, les Benjamin de la presse, et mwana ba maman. Autrement dit, mwana Nzambi, votre domestique, na toujours wana pour la boulot. Merci na encouragement, na ba message tout au bozo koma et comme nga vraiment ça nga bien et peut ça courage dans la boulot. Un grand merci Nami Grangina qui est derrière la caméra, chef Fennec Mokonzi à la réalisation. Merci infiniment à maman fille, maman Masolo, ya papa Audace Milando. Un grand merci à toi, président Jacques, depuis Evry, les rassembleurs de tous les Congolais. Président Jacques, Antala biso na kati ya Evry, Patrick Trifazé, courant ya Chine, Antala biso. Merci à toi aussi, mon vieux Guy Bokopolo. Coup d'œil jamais raté en direct à chaîne, Balobi Kalaté, déjà dans ma bilan, aux biso. Merci à l'ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda, Antala biso, sans oublier Olivier Nzingeti, le pauvre de la ville, Motomo revient toujours à la recherche du trésor. Kaka na batate nde bomoni toza bona le fils du roi, il s'appelle Parfum d'hiver. Aye aza invité na nga, tosolola na ye masolo moko te pokala te. Susu bazonga Londres, bana Londres déjà bobongama parce que maison mère ezoya susu Londres kala te, le 26 août. So na bosani te, déjà concert ezala bongo na kati ya Londres. Tozwa badétail plus na Parfum d'hiver, aza invité na nga. So na même langage, Naomi Kangina fungolanga déjà. Parfum d'hiver, le fils du roi, bonjour. Bonjour na yo, bonjour na patron na nga Werrason Chiraki, oyebi kaka landela dossier wana. Donc sinon ça va, tozali, toza bien. Donc Parfum d'hiver ye, le fils du roi, l'homme de sang concurrent, toza mayele mayele. Mayele mayele. Santé na ndeni, santé na bongo te. Nzambe aobatela biso, Nzambe aobatela. Tozali tosala boulot. So santé eza bien te, ata émission je ne pense pas que tokosala. Donc so tozwi mwa grâce, mwa chance tosala émission boye, c'est que quelque part santé eza bien. Boti Mwanda, bozongi, eleki nde nini Mwanda ngo? Ouais, Mwanda eleki bien. Je pense que bato mikolo eleki awa bamona mpena ke mwa mbata okutana kutana na bato ezalaki mpena te, parce que toaki répétition, répétition, studio, studio, concert epai. Donc ezalaki mpena un peu à couteau tiré, mais sinon eleki très bien. Mwanda tobetaki, tozonga bana Kasangu, Kasangu tozongi, tobeti awa na marché de la Liberté, na nsima toke Mwanda, tozongi, tout ça. Donc il y a encore des productions en vue. Bandeko na biso ya Kisangani neti bazozela tout ça, bandeko ya Goma fai tozala wana mai na baproduction na bamoro te, bastudio, parce que dans 3 semaines faut tosala mwa déplacement su tozonga Londres. Donc ezosala pena ke batango oyo ozala mwa boye, mais eza kaka mpona kopesa bango plaisir, parce que moro te eza album ya Werrason et le roi de la forêt oyo ezose préparer na balevel moko boye, ezosenga concentration ezala mpena na niveau moko un peu maximal, quoi. Voilà. C'est que toloba vacances oyo mpena maison mère, calendrier eza mpena trop chargé. Hyper chargé ya ndenge ya moke te. Donc hyper chargé na ndenge ya moke te. Donc toza mpena, talaka bafanatique na biso deya bamesa na biso mardi, mercredi, jeudi répétition, studio mpe epai. Soki ozwi deya mardi, mercredi, jeudi, tikali lundi na vendredi wana, ntango so mona mpo neti boye nde toza boye na pokwa studio. Donc studio eza na pokwa, lobi barépétition ebandi susu. Toza kaka boye, toza na choix te. Boulot na biso eza lokola basoda, ndenge kulutu bayiluka nto aloba, tomesana biso déjà na yango. Mais sinon bazala calme, parce que le roi de la forêt Werrason Aza pena déterminé apesa bango esengo na morote oyo ya danger. Bouti obeta concert mona Kinkole. Elobisa mokili trop. Le roi de la forêt a présenté deux musiciens. Zambrota so nabosani kombo te. Et puis alobi soki na présenté parfum d'hiver te na osala péché. Nayebi te. C'était par rapport à quoi le roi de la forêt aki oloba bongo na une phrase wana soulignaki soki na présenté yo te na osala péché ezali par rapport à nous. Bon, ezalaka efuleli ya le roi de la forêt. D'abord merci na patron na nga Werrason mpona amour oyo amanifestaka envers nga na miso ya bato, parce que c'est très rare omona na leader na miso ya bato po aza ne prêtre. Biso toza batravailleur na ye, awo mpe oprésente yo mpe te, oyembi mpe esili. Mais so président akomi na niveau akati na miziki, dose na ondule, aprésente yo, apesi nga parole, nalobi, alobi, akoki koloba, nayebi te nde naloba. To retenaka toujours le bon côté ya bato tozalaka na bango. Moi, merci le roi de la forêt. Je ne sais pas na manifeste esengo ngo ndeni to gratitude yango esalenga mama na bien. Je pense que elobisi mokili. Bon, c'est pas la première fois asala makambo ndenge wana, asala yango déjà ndenge azala na idée toujours ya kotombola, ya kofaire propulser bajeune. Mais en tout cas, une fois encore, c'était extraordinaire eloko wana. Et puis naozanga na maloba, batelefone eleli de partout. Ya tiere ngonda abengai, Ovile Mundaya abeleli nga parti Allemagne, do namoni ka gaz na gaz. Mais ndenge nini wana? Qu'est-ce qui se passe wana? Eza nini wana? Banini ba eza kaka bagrâce ya Nzambe mo ayebi ndenge nini akotaka na kati ya bato pour que bazwa mpe lumière. Pour que bazwa, bato bazwa lumière. C'est que toloba lelo parfum d'hiver oza na charge moko na ngambo ya maison mère oyo Werrason olinga confie makambo nde tomona asalaka à l'époque na baFerre Gola, baHéritier Watanabe par exemple. En tout cas, nayebi te. Onga nayebi ka charge ya Wenge eza ye moko, grand prêtre Werrason. Nalingaka nanga tia nini te, nga charge te. Charge ya Wenge eza ye moko, grand prêtre Werrason, le roi de la forêt. Parfum d'hiver azali kaka travailleur oyo azosala en sorte que na respecte baprécepte ya patron na nga ndenge alingelela yango, nazala na nzela ya makambo oyo alingaka. Bien que toza parfait te, toza bato, toza mpe na mwa badéfaillance na biso, toza baerreur na biso, mais nasala en sorte que makambo oyo alingaka nasalela yango. Yango ezosala mpe ezopesa nga, ezocontinue kopesa nga, kobakisela ngai beaucoup plus de confiance au jour le jour oyo tozosala boulot. Eyeba solo beaucoup plus confiance. Toloba makambo moko ebetamaka mpe cc ke une fois bokutana déjà na chef d'orchestre na bino Papi Kakol na résidence ya le roi de la forêt, atuna oso oyo osali bino prise, abengaka bi ah bino bakisi bomosimba seke. Toloba bakisi yango oyo parfum d'hiver osimbaki omosala yango mokanga le roi de la forêt mpo alingo mingi. Nayebi na ngai lisolo yango te. Napesi mbote na chef na ngai Papi Kakol Sebondo. Bon, bato balobaka kaka, bato balobaka kaka, mais bon, tosala boulot na biso oyo ezalaka elengi, ezalaka important. Ye mwa mokonzi, moi je suis passé par Papi Kakol pour que naya Wenge. Donc nde ezalaka, donc oyo ezalaka bien, le roi de la forêt so azoconsidéré yo patron na makambo nyonso osalaka, neti patron ya chaîne soki azoconsidéré Alex Ngando, yebi ke wana soda na nga, il faut être fier de ça. Et puis et faire stationner yo te, esalaka otravailler sur davantage, ebaki emaximiser lisusu bachance na yo pembeni ya le roi de la forêt, pembeni ya patron na yo, po toa biso tu nde toza boye, toa à la recherche du pain quotidien. À part pain quotidien oyo tozoluka, tozoluka visibilité biso na musique, toluka visibilité, totonga carrière. Neti nga loba na otonga carrière na nga malembe malembe pembeni ya le roi de la forêt. Lobi eza ya Nzambe, mais pour l'instant na apprendre, na gobe nano matière, totala lobi nde Nzambe akomema biso. Voilà. Otolobela moko beaucoup plus sur la visibilité, mais qu'est-ce qui fait parfum d'hiver ozalaka actif na bainternet nde toza, ozalaka bachaîne locale na biso omonanaka, mais avec les autres, est ce que eza te ke Werrason bapekisa bamisusu baleka ou nayebi te so toloba bango ndeni, parce que boleka trop te, yo oza actif mais baningano rare? Bon, eza remarque moko nayoka yango trop, nayoka yango trop dernièrement. Je pense que bauta oyambaka na concert na Virginie Manganga, c'était aussi pratiquement la même question. Mais bon, nde toza, Werrason esasala lia makambo nyonso ndenge mabe te oyo ekoprouve grand artiste ana oyo nyonso prêtre artistiquement akozala nango, aza nango. Biso siko baoyo bajeune oyo toye pembeni na ye, po tosala effort, tosala effort na donneur de leçon te na télé. Mais en parlant de moi, Alex, ngai émission ya lundi ezalaka te, ya mardi kaka ezalaka te. Donc ngai nabandaka émission lundi ti toke, donc ti fin ya semaine ngai ezalaka te samedi, dimanche. Et puis ngai eza nasala constat moko ke presse esala neti ekabwana. Donc presse côté ya YouTube ezali, côté mpe ya bachaîne na biso locale ezali. Eya na bato mosusu, ye peut-être s'intéresse mpe côté na internet, otala baémission, mais bachaîne na biso locale awa atala. Donc il faut kozala koéquilibrer un peu partout mpona kaka koteka face, parce que la musique esukaka kaka na makambo ya koyemba te. Biloko wana mpe yango ezosala mpe kozobakisa su confiance pembe na patron, parce que patron avandi, yoki: "Ah, musicien na nga azali kuna, aleki, apesi programme. Musicien na ngai kuna, ata ye atali te, bato babeteli lisolo. Tolandaki Parfum d'Hiver, asongisi bo, asali bo. Ngai émission lundi na okende, mardi na okende, o mercredi nakende kutu batele matin mosusu ya ba 7 heures, bato bayebi, napesi lumomba mbote liberika. Donc émission na 7h30, banda 7h30, nalambi na 6h juste, bando bokama lokola mwana odie cheki pe naza wana, naleki émission na nga mwa nini, ye napesi programme na yembi yembi. Voilà, nangotekaka face nde nalobi wana, nazotonga carrière yango wana. Lobi tokotunana kaka. Lobi totuna na bokende déjà dans 3 semaines, ndenge oti oloba, bozwa déjà nzela ya ozonga lisusu Londres kuna. Concert ya Londres yango eza kaka par rapport ya bainvitation bozwaki ya couronnement ya roi, to eza organisation bacongolais, ou eza na producteur moko vraiment monani? Parce que toyoki déjà ke salle wana eza premier artiste noir oyo okoki obeta, oyo bino nde bobeta, africain oyo obeta. Explique biso na mambo ya concert yango na. Bon, en fait, quand toutaki Londres awa, tokende kobeta beaucoup plus mpona couronnement ya roi. Oh, bon, comprendre, nous sommes à Kinshasa, donc il y a des gens qui passent. Talaka kobeta pembeni na Werrason elengi, donc faut ozala yango mamtolo bavisibilité. Fait, tokende kobetela makambo ya couronnement ya roi Charles. So otali bandeko na biso na concert wana, bazalaki pena pena te. Toyei kaka a 90 mindele na mindele. Ozo comprendre, communauté na biso elela, mais koma biso tokɔta ndule te na place ezalaki wana. Oya ndeni, ozo comprendre nde sikoyo basekaki tobeta. Le Roi de la Forêt tellement azalaki na baengagement mosusu, azwaki deya baluka ti kote oyo ase bango nao. Tozongi lokola visa na biso eza nango ti baoctobre, fin octobre toza na biso, tokozonga. Bino bosala publicité, bolouer salle, tout ça, ngai na kosala publicité, et puis voilà. So bosali bapublicité, biso tokoya na biso kaka, tobeta. Donc concert wana eza kale. Mbala oyo sikoyo bandeko bakota ye, bazwi chance ya kokota concert oyo tobetaki te, parce que wana ezalaki beaucoup plus mpona baofficiel ka ndenge ezalaka. Mbala oyo mpena baya na bango, bomoni ke le Roi de la Forêt, sport na ye, asali na balangue ebele, asali na français, asali na anglais, asali na portugais, asali na mwa balangue ebele mpo e ambale bato presque nyonso, message ekoma na bato oyo nyonso wana bazala le 26 déjà. Donc dans 3 semaines awa tozala na Londres wana. Je pense tokóma 3 ou 4 jours avant production wana. Et puis voilà, si tout va bien, peut-être toko wa répétition mpe ya show vite fait, mais eza beaucoup plus en huis clos. Tobongisela bango bapiste ya suka, et puis le 26 août, bo retenir date, toza na prestation na salle wana eza na Angleterre. Lelo bakosaka su te, Alex. Lelo internet ekoma nango. So na lobi makambo mosusu eza mwa gile mwa à l'encontre ta mosusu ya makambo oyo baozela, moto akoki vérifier na ye, et puis voilà. Kombo asala, est ce que kombo asala? Eza na anglais. En fait, na otindelo même publicité yango. Soki olekisa ya problème te, bakombo asala yango eza wana, soki nini yango wana 02, soki indong, soki nini, eza na anglais, comprendre ngai. Ah oui. Eza na anglais. Ebongo par rapport ya montant, est ce que eza na montant moko? Nyonso wana eza mpe kaka na publicité wana. Montant tokobomba bwani, eza oyo tokenda kobeta, ezalaki kumamba montant te, parce que ezalaki Wana ezalaki ya invitation. bakonzi. Wana eza ya bakonzi, mais oyo tokobeta soki eza mpena production ya motu nde azoproduire biso, produire Werrason nini, droit d'entrée ezali, puis ezali oyo bato bakosomba billet po bakota. Est ce que par rapport au effectif, parce que Londres bokendaki, il y avait eu de départ, deux personnes batikalaki, chinois na Café Room, est ce que bobakisi bato oyo Werrason na garde kaka confiance ya bino bokendaki nde ozonga na bino lisusu? Bon, nga naza beaucoup plus côté ya kota bureau mpena te, na côté kaka ndule. Bato babakisi, peut-être oyeba bango kaka ou bien boyeba bango jour ya départ. Babakisi lingandi, babakisi lingandi, mais ce qui est vrai, tozonga kaka nde toyaki te. Bajoute ezali. Bajoute eza nango, bakomona bato babakisi wana eza, c'est pas à moi de le dire. Je pense que jour yango, ntango tolinga tokende, bino bozala bomona: ah, lingani babakisi, lingani babakisi, lingani, mpo kaka tokende osala boulot eleka très bien na bango. Voilà, merci boze ebele botala biso. Coach Nyama en direct ya South Africa na peso bambote mauvais Gilel Lusinzu, papa na Gilel na kati ya Cape Town, bambote no ebele ozolanda biso. Namoni bongo Henri Baku TGV na kati ya Canada otala biso. Parfum d'Hiver, na yambi oza musicien, chanteur, nolingi tosouffle na mwa ndambu, parce que waporte parole te, bien que tosolola, souffle na tosouffle na ndambu. Pesa biso na bilengi no ya Maison Mère na te. Soki opesa biso sans concurrent, soki opesa biso nini oyo kaka eyelo na motu ya Maison Mère mpona kosepelisa bafanatique tout ya Maison Mère oyo baotala. Fleur d'amour nakanaki nakabela yo yango etuleli nga na loboko ekauki bapeti bakosekenga eh. Bolingo na bonzelaki yo libonza yango etuleli nga na loboko efane nakomi kobela kobela ah. Nasali yo nini moninga eh, ngai ko nalulaki yo na sincerite Chéri eske bolingo napesaki ekokaki te landu kotika nga kati ya londende iwa nanga landu yo moko kolela landu memanga motema kasi tikelanga bomoto ngai oya mwana bato nalembi bomo yango nanu na baye te liliko boye bebe dedas susi d'amour nakomi nanga amoureux mpe na lise mokanda yango nabongoli na nzembo etikalango testament. Fleur d'amour. Fleur d'amour, ntango oyembi yango, elobi eloni? Nakanisaka makambo na oyo texte nzembo ayoka makambo aloba na nzembo wana, nayoka yango mawa, nayoka yango mawa ya pamba. Nzembo aloba na force, navandi na maloba wana, surtout place moko alobaka mabe nyonso ya mokili kaka nga moto akoluka sala eloko kaka na nkombo na yanga, makita nyonso bokosalaka na nkombo na ngai, we asone bokosala rien, nayebi ke bolukanga kala naza phénomène, bokosala rien. Donc texte ya nzembo, texte ya nzembo wana kaka vraiment ola esalanga bien, nakanisi trop. Aujourd'hui, lelo, Parfum d'hiver, bavoyage ezongi. Eleka mikolo ebele, bato babanda koloba baparfum d'hiver, batanga baartiste ebele oyo boobeta na kati ya Maison Mère ke boye. Bavoyage ya poto, il faut ya poto, précisément ya poto, Afrique bokendaka boye air Maison Mère yango suna makambo te. Donc en fait boye, donc bomoni onze mbongo bibendo esila déjà valeur na nde bapoto ezongi. Okoki oloba siko neti nini par rapport bamambuto baloba ke Maison Mère esila nango, makambo ezalaka lisusu te? Lelo tomoni bapoto ezongi. Ouais, elenge ya musique mpe yango wana. Lorsqu'on critique na bagenre ya ndenge wana, ka ces mêmes personnes wana lobi mpe baye susu bazongi te, bango babeteli oso maboko. Nga na otala tala kutango toki wana, babiso basala kaka pour déstabiliser, basala baliste, bato bakokima Parfum d'hiver, nani nani, basala baliste. Bandimaka te ke ozonga. Voilà, bato basala makambo oyo liste kaka na bameme page wana mosusu. Ntango tozongi, bato bazongi bayotia su kombo na yo. Donc ce sont ces mêmes personnes wana oyo alongwa kaka bango wana. Yo sala noka bulono bien, kozala focaliser na makambo wana baosala wana te, baoloba wana te, ozala déconcentré. Sa oyo omona ya bien, et puis omona kaka bango, kaka bango kaka basali na page wana. Moto moko asalelanga capture ya page ya kala nde basalaki azwi na page bango tosala ye ya sika. Donc na kata ye na koseka ngai mo ngai. Bon, elenge ya musique ya Congo yango wana, esala yango déjà. Moro te, actualité tokomi wapi na moro te? Pembe sinya kimia e chéri, otia na motema na nga adomina mwindo sinya matanga nzambe o couleur aveugle sur rouge de sang e ebongwani rose, elembo ya batendresse na yo yeka na température ya bolingo na yo. Vraiment ya comprendre ke tozosala remix ya love ya Romeo et Juliet. Moro te ezoya makambo ya koyemba mponga nalobelaka makambo ya koyemba. Alex, bato baosepela. Le roi de la forêt apesi biso chance tos'exprimer, bato baoyoka tie kongonda azala no pio ya Wivine Mondaya, Otis Bolango, membre très influent. Natali pembeni, namoni Clément Muzolo Tiento, les inséparables ya Vicky Mwaki de London, ya Vicky Mwaki, merci mpona accueil, merci mpona soutien ya Vicky. Moro te, c'est du lourd, Alex, bato baosepela. Biso toyabata kolobaloba te, toyabata koyemba. Yamoni apesi kaka mwa po apekisa biso topesa mwa toyemba na biso beaucoup plus kaka mwa kala, po lelo komaka mona moto aweleli mbangu q, moto aweleli mbangu q kizeman ya Nadege Kalemba. Yo oyebi, napesi yo mbote. Yango tongo prophète tobetaka beaucoup plus, mais moro te ezoya, c'est dans quelques mois, parce que 2023 oyo toza nde album faut ebima. Album faut ebima. Le roi de la forêt azoloba abi faut ebeta lokwa bakibwisa mpipa. Bakibwisa mpipa toyeba bayemba kuna. Bakulutu na bino oyo bino bointerpretaka avant bopesa bameilleur na bino na baconcert. Mais oui, le maître ezaka ye moko, le roi de la forêt. Eh, na oyo bana bato mikolo eza lokola professeur oyo atangisaki yo. Yo ozo exceller, c'est bien. Parce que so mwana akepe kaka na même salle oyo professeur oyo atangisaki yo azali. Mo te kozala na esengo. Eza lokola biso. Donc professeur wana eza le roi de la forêt. Ye moto asalaki bavieux na biso wana, alignaki bango, baorientaki bango, bavieux na biso wana basala boulot kitoko. Yango moni lokola eza kaka maître wana moko po maison mère ekufa mokolo le roi de la forêt ezala te. Tactique wana kaka oyo apesaki bango, matière wana kaka apesaki bango, yango mpo apesa biso baoyo toyeli po topesa susu makambo, topesa le meilleur de nous. Baosepela na bango mara ere wana bainternet ezali nde eza lelo te, poso ezali nde eza lelo, mais nayebi biso makambo mosusu. Mais autre temps, autre mœurs, bacomprendre bango autrement. Voilà, bacomprendre autrement. Ferre Gola otobeta, tokoki déjà na suka, otobeta le 24 juin. Ntango otali na date ya le 24 juin wana, malgré mpe vieux na Didier Lacoste epatilaki libaya, kotala sikoyo makambo esalami na stade Martyr ya Ferre Gola, elobelaki yo neti? Te, esalenga bien. Namoni force ya musique ya Congo. Nga ntango bamusicien congolais d'une manière générale bazobeta bastade, esalanga bien. Namona te musique na biso, tolobaka na biso te makambo ekiti ezongisi boye pour réunir les gens na baendroit lokola bastade wana. Eza lipa na nguba te. Baartiste étranger bapayaka awa, nayebi te so moko sa meka kala toyoka bao bapere na biso bachimi clip, bazalaka mo ebele, ezaka mpe ya lisanga. Eza teke ye moko aya te libaya po abeta te, esalamaka te. Na biso tokendaka kosala yango, pourquoi? Parce que on est déjà habitué à s'entraîner ici na bamboko. Donc félicitations na kulutu Ferre Gola. Bon, moi je m'attendais à ce genre de résultat, hein, vu la capacité na ye. Ye azo défendre clan Wenge et puis azo défendre particulièrement lisusu Wenge Musica Maison Mère, parce que chef d'orchestre na biso ya liboso, tu vois. Donc coup de chapeau na ye, courage et félicitations. Coup de chapeau, courage, félicitations. S'il faut ezala na mwa critique par rapport à ndenge otalaki baimage, je ne sais pas si ozali na kati, est ce que ate na eloko momonaki eloko oyo boye esepelisanga te na concert wana? Nakoloba ngo na TV te. Aucune œuvre humaine n'est parfaite. Oyo nyonso tosalaka, etanke biso tosala yango, tala bato ezalaka na perfection ya 100 te. Mwa badéfense ya mike ezangaka te na oyo nyonso biso nyonso tosalaka. Mais nakoloba ngo na télé te, non. Soki déjà à 90 eza réussite, papa. 5 to 10 wana mosusu, ata Nzambe mo alembela bango, ozo comprendre. Donc déjà oyo esalemaki déjà wana, bravo. Voilà, bravo Parfait Divers Kane Obek to na biso déjà na suka. Aujourd'hui l'internet eza ya kopela. Omona yango eza ya kopela. Clan ya maison mère na côté bato Fally Ipupa. Babale ezobeta mais eki ezongi. Eki ezongi, babale ezobeta mwa bato Fally babeti. Batouche mpe Werrason. Côté ya maison mère po mona tomona base badile manzaka bapapier le prince babeti. Batouche Fally Ipupa. Etaki artiste ya musicien, ntango omona baguerre wana nde esalama, elobelo nini? Bon, Werrason nde nalobi na vu expérience aza nango na makambo osi basali na mboka na musique congolaise. Moi lelo bavieux na biso badidie masela bauti onome. Donc otala niveau bavieux wana, bavieux na biso bablaise bulu, ata tala batempe na bango. Biso bato oyo toa batravers na bango, toa na temps te toramener bango buzoba, toa na temps wana te. Mais lokola musique eza église te, toa te na saint maison mère, deux fois certains propos oyo esalaka esalaka bino bien te. So yebi biso neti biso bamusicien, neti nga boye na très mal placé na ye bona bando obeta masolo wana. Maison mère étant institution moko monene, toza na département, nga abenga yango département ya buzobeli. Donc so oye na buzoba na yo, okuta na département wana bose réclamer bacompte. Biso totikala biso na koyemba na biso. Kola département buzoba banani bakuna? Bato baogere nini wana? Papi le prince epesi ye mbote, napesi ye mbote. Namoni molobeli na biso Pi Roger, namoni CPI odile manzaka. Eza lokola bato oyo so moto aye leta, bato bafukamisaka bato. Yo bon, yo nde eza wana, mema libanga oyo, osala boye. Département wana bango baogérango, ça n'a rien à voir na biso nde toyemba na biso boye. To lokola foko azobule moro te, azobule makambo eza danger, tosepelisa bato. Voilà, donc oyo nako répondre. Et s'il faut opesa un conseil na tous les deux camps? Te, na conseil opesa te, ekeka ndenge ekende. Biso toyemba na biso. Ekeloka ndenge. Toyemba te wana département na biso wana eza nango déjà, eza deya na dossier. Biso oza na biso, tosama mosusu. Adonde babale ebetama yango, babombe ebetama etali. Oyo mabi te. Donc Souci na biso ezalaka baantinete ya baantivaleur te. Parce que na son ane su te na mutu moko boye faut prouver ye ke ye nde aza danger te. Ana temps wana te. Lokwa est ce que nayebi soso moni oyo son aleki na te ba se prononcer ke moni ngai nini bote asala yango te. Tu vois? Donc temps wana nango eza te, biso mpe batravailleur nde towana temps wana te, totravaille na biso tobule moro te. Mais département ya makambo wana mpo lokola eza église te, saint maison mère te, eza Wenge Musica maison mère orchestre ndule. Département wana papi de prince bazogere yango, doyen Sankara de Kuta napesi mbote, baodile manzaka cp ya mboka condor 13, ba Roger basediko international, bango bagere département wana, bagere yango eyokende ya bien. Mais na département buzoberi yango na oyo kotangi kombo ya Sankara, mais bazo accuser Sankara, le roi alobaka azalaka ami ya Fally Ipupa. Ye makambo wana olingo kota te mpo aliaka mbongo Fally Ipupa? Donc nayebi makambo wana te. Nga nayebi ke dedo Sankara aza doyen, aza doyen na biso. Toyokuta ye presque biso ebele toyo wana, même baporte bamusicien toyokuta ye. Aza doyen, donc na na ntango tenir bapropos moko te un peu déplacé à son égard na télé. Aza moto communicateur na biso moko mpe bacommunicateur na biso makasi anga ntango mosika maison qui n'a rien à voir na makambo oyo outi olobaloba. Voilà. Werrason na otosala liste ya stade, classement, batie Wera premier, JB Mpiana deuxième, troisième. Journaliste anga atia kombo ya Koffi Olomide, abi te Ferre Gola. Batie pa papa chéri, batuni même question wana, abi ADN esala. Est ce que tolobake Werrason asalaka mpona kokotela clan ya Wenge to eza réalité mpe ya mambo ya stade wana nde esalamaki? Werrason na auti oloba beti na stade 5 fois, martyr 5 fois, donc ana expérience ya makambo yango. Ye lokola combat moko obunda deya 5 fois, ogagna. Donc okoteya mpe motu, okopesa mpe avis na yo. Tomona lelo même na bajudo, mponga asala judo, même na judo omona bamaître mpe na bato mingi bakomaka bazo arbitrer tout ça. Mingi mona bamaître mona ta moso a cinquième dan, sixième, quatrième dan, c'est-à-dire baa bamaître. Donc baomona baa bamaître bavandi trop na nini wana, baganye mpe bacompétition. Donc ana facilité oyebi soki no te oyo shido, oyo oyo yuko, oyo ni. Donc ozo comprendre eloko bawera ensemble. Donc eza vie na ye. En tout cas bato basouffrir, eza vie mpe ya papa chéri. Bato basouffrir na avis na bango, basouffrir na vie na bango, eza vie na bango. Pourquoi tolingaka kaka donc oyo epesama na nde biso tokokanisela te? Ata arbitre aza na équipe akumisaka nde tomona bamatch ebetama wana o Barcelone, Real, arbitre azozala na kati wana, azo arbitre match wana, aza mpe na préférence na ye na baéquipe wana. Na kati na ye olinga mpe ata mosu équipe intele gagne, mais akoloba yango te, akolakisa yango mpe te. Ndenge moko nde faut to accepter avis to baopinion ya baninga. To na République démocratique du Congo ti so alamuki bona bi te Alex Ngandu, chaîne nini eleki bachaîne nyonso? Chaîne na biso na koen vouloir yo te, nazongo normal. Tosouffrir nango ndenge wana. Voilà, tosouffrir nango. Merci beaucoup Parfum d'hiver na ba déjà tokomi na suka. Bato batali yo, caméra yango wana, message nokopesa na bafanatique na yo ya maison mère et puis badédicace na yo mbala moko tokamona. Ouais, donc merci beaucoup na yo Alex. Bayebake dans 3 semaines toza na Londres, tozonga su Londres wana, tokesekelisama le 26 août, toza wana Duti El Cornelia. Donc Jivenchi, napesi yo mbote. On arrive kala mingi te, toza wana. Bacarmen Mokweka ye kutaka na Paris de bafrappe nayebi kokata. Alex Ntima olongo États-Unis, akoya awa na Kine mardi, mercredi, jeudi. Toza bongo na baséance na biso ya répétition na Masima Nimba mpona bana tu ya Kini, bana tu ya Poto, bana tu ya oyo baka libanda baza na mboka. Programme na biso yango wana. Tozo préparer Morote, Morote album yango ensemble oyo ezobima année oyo, s'il vous plaît. Donc toza déjà à 60 70 ya réalisation nde tokokende boye. Toprofite mpe mpona ozwamo baimage kuna kosalaka bien mpe elengi. Donc voilà, c'est l'essentiel yango bato bako retenir sur ensemble. Vite fait, bambote namoni bongo compte kisuka komiyeba eza bien. Je te salue José Muzo. Et mama Eloise Mfungezi Mopatasi, mama n'exaucé na Gladine États-Unis, Christian Beton na États-Unis, napesi yo mbote. Ya Willy Pensiana na Paris, ah, pesanga mpe mbote pa président Dom na Lille, président Dom na Lille, mbote na yo yango wana. Tiero Ngonda vie na ngai ya Bukar, napesi yo mbote. Ya Ovile Mundaya, ya Jonas Mbese, mbote na yo. Ya Jonas Kojak Etombi, masa na ngai na Empereur de Washington kuna na États-Unis. Clément Mozolo Gento, les inséparables, ye bazalaka na Otis Bolamu, membre influent. Ya Viki Mwaki ve na mo aza na Kina wa ya Londres, mbote na yo, merci pour tout. Natali namoni Dentsuka le courageux na Paris, Thierry Nzeza na Istanbul, ye bilamba kutu ya kolobela te, kitoko. Kendrick Frank na Londres, namoni président Ridel Tuka Bilanga Sagesse, Jérémy Cosmas le noble, Edi Mbenzi, Edi Djogo, coach Station 1, Fodes Station 1, mbote na yo. Mama Do namoni ka gaz na gaz, maman sociale. Alex Ntima de Washington, Ayatola Moussa Bienga na Paris. En tout cas, na suki na nga wana Francine Mekoko Nsulukabu. Et puis pour la suki cette émission, Dieu Ntsuka le courageux. Nathalie Boye, pesela nga mbote par le président Alain Moutaga. Le président Alain Moutaga. Mbote na yo. Merci na moni Eminado. Salon G Ndunga, Chirac Ndunga, MHD Boa la puissance. Salon na biso kitoko ba ya biso awa po tosala ba émission. Merci na Alex Ngambi mpe na bato to balandi biso. Voilà, merci Parfum d'hiver na topesa biso. Oui, mpo na kosukisa s'il vous plaît, Gervais Katende sénateur. OK. Ya Clarisse Lubaki. Bango bato bayamba nga mpe na makasi na Londres. C'est que nozonga bongo ozala esuna. Nayebisi yo Gervais Katende sénateur na Clarisse Lubaki na mwana bango Chrysolite. Bato bayambaki nga na Londres. Nayebi te na suki awa. Merci. Voilà, merci beaucoup Parfum d'hiver, merci na bato tout vraiment bazwi temps tala biso. Merci à Mika Ngina, l'assistance derrière la caméra, chef Fenek Mokonzi. Un grand merci à toi. Mon vieux papy Mokala, la carte qui gagne. Merci infiniment à la boutique d'habillement Dame. Bijou Mola, ton Kanda Kanda, AD Circa Savubu. Donc, bana basi tout, qui ne vraiment besoin. Barrivage ya solo solo bilamba bien en qualité. Eza wana na boutique d'habillement Bijou Mola to sur Kanda Kanda A2 na Kasavubu wana. Bana mibali tout bokende na Mega Top na India A63 sur Kasavubu toujours. Écoutez sous Mega Top na Nyangwe 197 référence arrêt major. Un grand merci na Junior Mongala prêtre Otala biso, c'est Jacques Kumbi, Mambo Tchone Bele place aux Ali, na Bongo JBL Kadima deux fois parent canadien na motema Louis Cop depuis Ottawa. Otala biso Nathalie Ramazani. Mwasi Nzambe maman na Maïla Onya motema ya président William Iko na mère double depuis Colorado d'Aver la millionnaire Master Ngambo Wakati Otala biso depuis quelque part. Un grand merci na bato tout oyo balinganga vraiment bo tellement belé ngape lelo trop beau partager vidéo. Ba commentaire ba j'aime la vidéo ça la bien libanga suka Michel Masikini, prêtre son de fête mon ami. On se retrouve à la prochaine. Ciao.